ô esprit tout ce puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Et Zalika Kamotuna, Oyongai Natuni, Nabana Nanzan. Moutou na moutou, alouka réponse, yako pesa. Na souci kaka yako kango la mboka na biso Congo. Et ça te kesso ki mwana ke pa ya tata na yi. Atou na mituna ya pasu elati, tata zwa manouki ya bon maite. Oh, la vie passe mawa, eh. Oh, la vie passe mawa. Oh, Congo passe mawa, eh. Oh, Congo passe mawa. Oh, liwa passe mawa, eh. Oh, liwa passe mawa. Ona nini ango. Notre souffrance vient des dieux ou des hommes. Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambé appelle ça mon tour, ma coquille, ma capacité, n'yon se robim sabat na bohou. Mais bad baso comprendre en beauté. Yang wezo sa la passe. Oh! Voilà, ma maman va t'élever. Oh, Nziam Tad, Kalkan Jenziam. To sale nini passe mawa, eh. To yibi nini passe mawa. To lala wapi passe mawa, eh. Kende wapi pasi merci Jésus. Ce qui est lingué, télémaïna ne s'y gozali. Nazo linga obonde la nzambe olongola eloko babengi soni. Loba amen. Amen. Tangu ba misusu baza ko sutukela ko sambela dimanche ya lelo yo osutukeli ata eloko moko te. Amen. Ponzambe atalisi biso makasi na ye. Amen. Ba misusu pe baloba to ko sambela. Obeko wana togoto sate na mokili oyo bakanga bango. Zambe ya vengeance atikali mobateli na biso. Amen. Bien aimé tozoke ne kolaksa Nzambe monene yesengo ya motema na biso. Amen. Ba sujet ya kotinda eza ebele melandela nanu ba sujet oyo. Zambe alembaka te me bata mokili balembaka. Mibekwa mokile buka naka ekwe yaka, meya Nzambe babuka kayangote. Amen. Tala mokili oyo bakanga kyo anotage keboko sambela te, lelo balembi. Amen. Ndenge ba lion o balinga iko lia Daniel bakoka iko lia yete po mino na bangwe koma ki ngayi. Amen. Zambe azana ba posibilite nyonso ya kobate la yo, loba amen. Amen. Azana makoki nyonso ya kobunde la biso. Amen. Soki tozalaki na ba mbongo mbele to sopeli mbongo awa. Amen. Soki tozalaki na ba immeuble ba lopango mbele to pesi ata mapango 7. Amen. Me lokola nano aweza te tozo bambela ye maboko, tozo betela ye mabo.
maboko banda ko bokela ye maboko bokela ye maboko le saye merci eta maboko bokela ye maboko bana ye maboko bokela ye pona pe gloire au seigneur bokela ye maboko kumi saye Asa ma belle fumbani, ifai na telemi na bangateo, oya fumi na zama kasi, kombo na ye Yesu Kristo, ata mokile bo ikoni ma, oya lobinde yango, eko sale ma konanda, etela e maboko, maboko pona le roi des rois. Gloire à Dieu. On était là, ma Ah, gloire à Dieu. Yoka, Eko ki na noté, loba amen. Amen. Zambe a bongi na maboko ya bien. Amen. Bo maboko toza na ngo ye mutapesa biso. Amen. Est-ce que maboko an ozu yango na bata SNL? Yeah. Ozu na société sika yo salaka? Yeah. Don zambe leka kayo ya linga kayo ya koleka. Amen. Soki yo salaka na société ya plastika, makopeso biloko ya plastique. Hein? Amen. Mais ma boko apesa yo ce qui ont tali na société moko loboko anezade. Amen. Et ça le makana mystique na ye. Amen. Ce qui ont vendu réfléchir et loko ni ne sala makolo nangé se déplacer kende. Oya zui paralysie moyen bouger zalité. Biso to ko betele ma boko. Pour alongola biso ko banga. Tango bato mosu bazo banga manzaka ya ba léopard. Mino na ba vene ya ba nyoka alebi na biso bana na nga nyoka ko sala bino eloko te. Amen. Maboko zo betele zo pese lokumu zo pese maboko na obetela yo po ba nyoka ya mokili ba salinga eloko te. Amen. Lokuta ya virus oyo ye salinga eloko te. Ye sali pe bana na nga eloko te. Ale papela ye maboko apela ye ya ko pape ata wale elombe ata wale Oh, Zima Wamu, Adawalu. Aboko leza ya yo, yango na zo bete la yo. Hallelujah, hallelujah. Hey, baba, naga tomo na gobiate. Nako bete la ye, maboko. Nako pambo la ye. Kolo ya pe manangai. Kolo ya pe manangai. Yesu Masiya. Ata mabele kumwa Jipa ina tele mina banga teo Oya silinga zama kase Kombo na ye Yesu Kristo Ata mokile boi konima Oya lobinde yango Eko salema konanga Gloire à Dieu Gloire à Dieu Gloire à Dieu Bete la ye maboko Merci Seigneur Merci Seigneur. Yoka. Et si l'on a noté, il y a battu la gabiso 24 heures sur 24. Amen. Le loto go bete la yema bo. Maboko. Et zana bando ki ba profita ka sima ya ba maladie. Bo ba bo ma batu. O mona ba koseli cancer makam. Na kati ya virus, zana bando ki ba bomi bat na ba fami po ba kose la corona. Ha? Mais pas na yo azala ki anti sorcellerie. Amen. Ba meka ki pe ke to zwa pe nanda kuneto kose la maladie me ba ko kite. Amen. Loba na ye po ba telinga contre ba complot ya bandoki. Ya fami ya quartier nga na ye gobete lo maboko. Papela ye. Papela ye ya ko pape. Papela ye loba. Oh, amai. Isso do bete la ye, ata maboko. Bete la ye maboko. Yo bani tomo tomo na komela kafe. Este baba na kajuna na kafe. Oh,
Acclamez le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Ah oui. Oui. Maboko yayo papa. Maboko tozobete la elombe ya vengeance. Obate linabiso. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Yoka. Awa tozobete le maboko pona pema ya ofele. Amen. Ce qui paie ma haut et babando te que la biso na clinique universitaire. Mais les bateaux, les bazar n'ont bon au somba yangote. Parce que kaka oxygène, oyo ya ya ba mama ye moana, oyebi ekutaka combien. Mais nzamba tige la biso paie ma tozo respirer 24 heures sur 24. Okomona ba facture, te ba ye ko tige lo facture ya paie ma na nzambe. Yango biso tozo talise que paie ma oyo ya yo. Tozo bete lo maboko po tige la biso paie ma. Bien aimé, ce qui peut m'aider, c'est le mouvement de salade. Naba oba bando linga oba okoma okima yo. Ba obenga yo ebembe. Est-ce que vous voyez bien? Ba obenga yo ebembe. Et loko salaka ke ozo valer, eza pema oyo nkolo atike liyo. Alors, maboko tozo bete la ye, pona pema oyo atike liyo. Zon et nakati andako boza 5. Siko so ki peme zale na maboko a présidence, boko somba ngo na combien? Ce qui est allé dans la société, moko ya ba chinois, boko somba yango na combien alubi batamokil baza ben juste na pesi bango ka mabele ba gérer bana nanga bazana mabele te na pesa bango maya ofele bana nanga bazana maite bazo nyoko mana courant pe mana ko pesa gouverneur te a gérer nkolo aboyi na ko pesa ba chef coutumier te ba gérer na ko pesa te chef de famille pe ma asala nini a gérer yango pona pe ma tali sa nzambe ke ya sala mabete ya mi balozo ye sa ye ke tongo nanga na bandi yango na kafete na tite na sinda te me tongo nanga na bandi yango na nani le tele maboko pona pe ma kande go bandi tongo to bete la ye maboko bete la ye ndeko na ngai papa na ke boye Yesu masia Mettez-la et ma boko pour la paix manaye. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire à l'Esprit Saint-Jean Créateur. Merci mon soumis. Merci mon batoli. Merci. Yokangai. Dame Tozoloba, Kumisaye, Kumisaye. Amen. Tondaye, Tondaye. Ce qui est zangi maloba koloba na ko regretter yeba yango que na tango nazana ko mona ezana mosusa komi avec discernaka makambo po kumisa nzambe bien. Amen. Na tango nazotambola ngai moko mosusa basimbi bapesi babeki mosusa zo ganga na tango yo genou mama moyena telema ezat mais yo atiki yo tambola. Tango mosusu azo loba. Eza na oyo maloba nyonso ekimi. Ako kako loba te, ako mo loba na basini. Mai, asaliboy. Kolia, asaliboy. Deko tango oyo yo zo loba. Me tango mosusu po bimisa maloba ke Seigneur merci. Ozo kako loba te. Po zana posa, ako miso baba. Kendeko tuna ba difficulté na ba baba. Tango oyo zo yoka babengyo na komono ba yepso likambo yoki ezana mosusu azo yoka te. Tango oyo zo zwa mayo melie kiti na gorge kei ezana mosusu na minuto osufri maladi ya gorge. Alobie loko nyoso na zo lia yezo kitate pona nini ba pota ebimie na gorge. Mosusu ba kei kota radio kota scanner balobi fo ba opere ye gorge.
Tango zote le ma fixe tout droit. Ezana oyo, colonne vertébrale est compliqué ye. Azoko galisoko tele ma tout droit te. Balobi fo basala ye. Opération ya mukongo. Pe opération wana, eza tanto plito. Soit te go simba, soit te go simba te. Na lingi o betele ma boko ya conscience. Wepse ma boko yo, po nazana makashi. Mouvement nyos nazana ngo bezwe nazo sala. Bazo sali sangate menga moko nazo sala nini ye. Eza na mosusa sil simbongo na batu akine. Esko yebi yango? Amen. Kine ele mbongo sil simbongo. Lo kolo ango abuka na ke bongi pete. Mwaya tambo la malamo ezati. Deko nangai nazo linga. Osala likamo na conscience. Obetele maboko ya conscience. Kenzambe merci parce que soki na lingina simbe loko nga mongo na osimba. Na lingina pusa lo kolonga imo. Mouvouma nyoso miso ezo sala. A cause ya bonte na yo. A cause ya bolingo na yo. Mema kolona ya yo pe bataka pe yango. Mozo tambola. Mo kingo wana pe bataka yo. Mokolo mozozo la moki kingo e bloke. Tinzambe asali. Malaria oyo kaka mosusu belsa ye mututi lelo akoma liboma epa na yo obika na yango maboko tozo betela ye po matoye zo yok tangi la penza nzambe no betele maboko de konsa maboko ya konsa maboko ya konsa mono kwezo loba ya napesa yo ni napesa yo ni. Oh, Yeshua, na pesa yonini. Na pesa yonini, nzambe nanga. Na pesa yonini. Na pesa yonini, Yeshua. Na pesa yonini. Na pesa yonini, nzambe nanga yo. Na pesa yonini. Na pesa yonini. Na pesa yonini. Oh mon Dieu, tu es bon, le roi des rois, tu es bon, papa, tu es bon, le Dieu d'amour, tu es bon, n'a pas ça yo ni, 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 oh mon Dieu, tu es bon, le roi des rois, tu es bon. Mon Seigneur, tu es bon pour moi, tu es bon. Yoka! Merci. Togope, ça y est, Nin. Yen Zambé, malam, mon boy. Oba Yembaki, na pesa yo, Nini, Nzambé, Nangai. Na pesa yo, Nini. Na pesa yo, Nini, Yesu Masia. Na pesa yo, Nini. Okope, se Nini, Ndeko, Nangai. Na lingio vanda osala makambo lo sambo ya conscience. Ko kendete priere ya lo lienge muziki beti mutu abimi sa eloko. Me na lingio sala makambo ya conscience omo na loboko na nzambe. Vanda nano esiko zalite ko vanda na kiti te ko vanda ya reketi. C'est-à-dire kanisa dala makambo nzambe asale la yo na oyo sale la kaye ya nani eleki malamu. Ya nani eleki mingi? Yanzambe. Makambo leta asale la kabiso. Na ya nzambe. Ya nani eleki? Yanzambe. Makambo yo fami esala kepa na yo. Na ya nzambe. Ya nani eleki? Yanzambe. Ba probleme ebele ozo akango wabi? Yanzambe. Na bato mokilite? Yanzambe. Ozo betele maboko zolo baka modye oza incomparable. Amen. Oleki bo konja mokili. Oleki ba fami nangai. Oleki mobali nangai. Oleki mwasi nangai. Oleki ata bano nga na boti. Oleki kartye nangai. Betele maboko ndeko nangai. Lelo mokolo. Ah, Yesu. Nzambe mobali yo. Nzambe na lole. Nana pesa yo nini papa. Oh, mon Dieu, tu es bon. Le roi des rois, tu es bon. La main cachée, tu es bon pour moi, tu es bon. Le Dieu d'amour, tu es bon. Le roi des rois, tu es bon. Mon champion à Lola, tu es bon, papa, mettez la yé ma boko déco. Au cacola yé, zambo à l'équi. Zambo à l'équi. Zambo à l'équi. Zambo à l'équi. Gloire au Seigneur. Hey! Yoka! Yoka likamu na conscience. Na yebisa yue loko moko. Ato lati mask.
So qui nzamba batelio to kokufa. Amen. Est-ce que yebi yango? Amen. Ato zi bakisina bato nganyo so docteur a komela ki yo. So qui nzamba koti a bik sa yote o kosala nini? Kokufa. Oya kofi na mama ye mazo ki pe traitement. Akuta na ipena ba spécialiste. Nyonso awa nzambe akota likambo na yo. Amen. Nzambe soki abateli yo ndeli wa ikimi mosika. Amen. Lavez les mains, va laver les mains, ba mesure barrière. Ato sokoli maboko 100 fois. Soki nkola abateli yo te microbe koleka. Amen. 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 Ato renforce sécurité ya police na ba jeep soki nkola abateli yo te okosala nini? Ata papa na yo azali médecin, mama na yo infirmière. Soki nkola bateli yote, oko sala nini? Yango zo betele maboko olo bake nkolo maboko po za bomo inangai. Bomo ya bana nangai. Bomo ya libota ha? Betela ye loba. Ye loba. Ah, betela ye maboko, pardon. Tato yo, moga liki soko boyo. Merci le Dieu de vengeance. Merci l'épée. Défenseur sauveur de ma vie. Gloire à l'agneau. Gloire au Père. Gloire au Père. Merci le roi des rois des rois. Merci mon bateau Nangai. Ma casse ya opele. Et ma solution ya bomo Nangai. Merci pour ta présence. Yoka. Yoka nisi esili. Esili na noté. Ce qui n'a qu'à nisi minute, nyonso na zope maye mutazo bate langay. Ata ozana ba policier limite ezali. Okota na chambre, policier okota na chambre te. Ce qui attaque ye kuna, policier ko yana reta. Est-ce que zola nangay? De komoko, azana ba garde na ye. Akoti na ndako nzoka ba tila ki essence. Ba policier al met. Complot. Ba kangi ndako ba kufi na kati ya ndako garde libanda abunda kanano ko fongola porte retard ya ye patron salinini ba kufi nzambe sengeli bande ko to tonda ye soki to zali eza pona ye surtout net na Congo l'état contribuer penda te na vina biso amen ba mboka mosu l'état ko contribuer chômeur za na mo salaire na ye. Asana mwanda kwa kufute la. Mebiso awa chacun pour soi, Dieu pour nous tous. Nzambe asana ngamo na biso. Loba na ye amen. Amen. Kangama na ye. Amen. Amen. Lelo to sengye lokote. Biso lelo to kumisi ye. Nini yoko senga ye azo ye bate. Posa mote mano nyonso a yebi. Yango na lobi abate la yo. Amen. Boko bate la ma ezali pe posa na yo. Amen. Akango la yo. Bongo te? Po deliverance ezali pe posa ya nani? Ya nani. Apambo la yo. Bongo te? Amen. Abunde la yo. Bongo te? Alongi sa yo. Amen. Po ye a Yeshua kate. Amen. Maboko zo bete la yao eza maboko abalongi. Amen. Ya moto yo alongi. Amen. Tala ban examen d'état a zui diplôme. Malgré chômage, ils ont zélaye. Mais t'as l'année qui est pelaka. Et bon, biso, oui, a pesi biso, et longa, ya mounene. A batte li biso, tout ça, là, qui n'a raison, ya go sambe, la faux, bango, nyon, ça va y rejoindre biso. Amen. Ozobe, télé, ma boko, ya ba longi, ou lobi, ma boko, papa, pona longi. Amen. Bana, nanga, pe basalenin. Malongi. De kozongi, c'est la gangaï. Bana, pe basalenin. Malongi. Santé, nanga, y salinini. Elongi. Banzela, nanga, nyon, se salinini. Elongi. To longi, te po, papa, za député, mais to longi, pon, zambaza, nanga, mona. C'était là, ya ma boko, ba longi. Na ye fo na lo.
Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Merci Seigneur. Zambé à Baloko. Amen. Fanda Sikoy. Fanda. Amen. Amen. Zala ne sengonga na zanango. Amen. Loba nano amen. Amen. Amen ya esengo. Loba amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba za bien. Aza kito. Kitoko. Omoni tango zwa kama yo meli. Oyoke yango kitoko. Siko kitoko nzambe leki mai. Amen. Tango zala kama olunge leki ozi mai osokoli oyoki bien. Nde nzambe te. Amen. Nde misala nzambe. Nabomo inabiso. Amen. Kangama na nani? Na nzambe. Bandoki basepela ki. Bokiltiste basepeli. Balubito kange eglize. Bako sambe la lisusu te. Moto batinda kiko ya lisusu te. Nzoka balembi. Balache. Ndenge wanape. Balache pe lipamboli na yo. Amen. Maboko nyonse simba ki loko na yo. Eza ya kolemba. Amen. Yako kata nezo sala nini? Ezo katana. Nyonso po bazali bato. Uyo afande la ki loko na yo. Pamba. Amen. Aleluya. Amen. Mkolomoko toke. Na zamba koluka bapuku. Bona mboka biso to liaka puku. Ino na kisha sabo hivi sekra puku te. Puku wa zaki toko. Bino boboko lakawa bapuku wa mboka. Biso to liaka ya zamba. Yesobe. Bino boboko lakaya mboka. Tala puku muneni. Sikoyo, batika liko changa isika uko kengela. Batake loko moko bo inanzela bapuko bale kaka. Apre bakeko nyingi sakuna, babando buje, tamba puko bako yoko babandiko yako kima. Tamba zwa ko kima, kwa kota ne loko wana, sima yo kempa ngo kange loko wana obomi puko. Me kondisyo bako pesa yo, ko ningana te, ko buje te. Pour ceux qui ont bougé, beaucoup à Kokima. Alors, Nkolowana biso to lobi, lelo to goli a bapu. Zoka butu anape bapu ko bakota yi réunion, ba lobi lelo mota goli a biso, asat. Est-ce que zola nangay? Amen. Est-ce qu'on décide que ndenge na zawa ndoki a kolonga ngayte? Amen. Oko décide que banganga kizwa kolonga yote? Amen. Maladie kolonga yote. Amen. Décidé ndeko. Biso to décidé koto na mboka ke tozoke kanga bapuku. Nzoka butuwa na bapuku bazalaye na réunion. Balobi lelo biso mutakolia biso. Bapuku bas organiser vraiment. Poto pesa bango pasi. Alors, je crois ba comprendre qui fait que mutu bakotika lawana ko chabo maka bango ezangai. Alors, bandeko wa ba mikolo bakeko ningisa kuna bakeko ningisa pesa mwana afilme biso yo kendo sola nambo ndeko yepsa mbwa wana ko deranje biso alors bandeko ba ningisi puko liboso aye biso to yeba ba puko ke puko yo azalaka zoba zoba mezana ba puko mosusi ya mayele na kati ya zamu. Puku moko ya mayela za nanzela ya nwara wezuye tina mokila. Kapuku wana sori ye ya ye, poka nga ye pefoza la mayela. Esiko zo lana? Amen. Do, biso tozo longa po nzamba za molongi. Amen. Tozo bika po aza lobiko. Do, poza la mayele, fo, oka nga mapena espri ya mayele. Po kindoke pesa ka mayele te. Amen. Kindoke tinda ka mutu, boma bana yo boti. Sanko tenir konti, ta on azo koma mubange. Nanya gozo swen, nangaye. Buzo ba kindoki. Kisi ezo tinda,
Moboti ya komisa bana na ye biyungu. Oye biyungu? Bizengi. To benga bango ki yungu. Kisi. Bon, bana nyonsu biyungu. Okotina nani na bank yozo bela pwake bimselombongo. Amen. Amen. Mais mutu ama yele o azana nzambe, azoba ke nzambe abateli ngai. Ngape na obatela bana na ngai. Nzambe abundeli ngai, ngape na kobundela bana na akomi singa mutu. Ngape na kosala ke bana nzambe bakoma ba mayele ezo ute pa na nzambe. Puku wana yengana telemi fix. Donc fix wana tezo eloko ezo bouger yo komekate. Yango moni ba temoin de Jehovah ba profitaka. Na mama drapo bate le matin po ba ye bi ke police moya landa ye e ko zalati. Po eza fix na drapo ale pa bango bake. Poko wana ye ayaka soki ye akimi mbango atelem. O ba poko mosusu ba soki ye mbango para koti. Ya soki yo ka brui mbango ake akoti. Me ka poko wana mosusu soki ye ayaka asali 1 mètre atelem. Atali de gauche, atali droite. Après asali bo, asali bo. Asali boy, so zama kaste foseka. Aya pusa, siko tambo akomi pene ya kaeloko wana po akota. Kapuko telemi ndire mutu azoye bake, place moyenne akota ezat. Asali ngandege nini? Akoti mutu. Na kroya kazokin, ameki mutu pa na yembang. Papa betisis. Na ke ko ya na kangie na ya ko tale loko wana ya pamba asi akendaki na ba poko ba komi mayele ba yaya wana ba yaki ba gangeli fo yo zela kota me poko wana po kota eza problem to longo to ke mukolo wana biso malchance to kota na ka na ba poko wana oyo ye kota kambango rien to ye ko zonga maboko pa to bando lia ba matonge. To ye ko zong ata poto kangi. Ese koza la pete ya neo yo ke ndoki ya sango. Amen. Mokile tambo la kanatan na ngonga. To zala ina tan ya loi tan ya ngolu lelo to zana tan ya nini ya vengeance. Eza na tan oyo libota na bino bandoki ba komisa ki angolo ko la Thompson. Bo vandi kuna kufi. Libota moko ba kufela de person di ku. Mama Suzanne Baib. Mutu akufi. Bazo bonga mama kende kwa chana mort. Bazo zonga boye. Musozo akufi. Na second. Mukulu bateke na tan o yangai o na yebi nzambi. Na komi chef ya familia libota na ngai. Atak chef ya familia bandokiaza. Mingana zui releve. Oyo anyoko la kabiso. Mwaya longa. Eza. Puku toka ngete. Imaginez-vous pêcher à Zui filet et longwa wati na Saint-Michel. Attendez en le long ya rivière Kouil Mobim. Filet. Lobi na tonga ya zo tambol. Ata mbisite. Ata crevette. Azo bim sa boika banzete. Banzete. Mbisi nyon sa zui mayele. Moninga ya yeche. Kote wana ko lekate. Mbisi akomi ko yeba ke filet komi koto. Alléluia. Amen. Pêcher à qui a tué bandobo sans ndobo ayé lobi atali até lobote. Bambisi baboyi ke bako bimisa biso li bandate. E bongo yomut. Est-ce que vous comprenez? So liso ya bat na mokil batu wa meme la kabango bananzan. David itango ayé ko yoka ke kuna libota na biso baso beta bango na Goliath. David ayé te asala mitie na ba incapable. Jamais. Na ba feneya David a lobité naza mwana na nzambe na yebi nzambe ya ponangai nga nazo yela bango solution na changer bango esprit ba comprendre comment nzambe tambola kana bat aya beti Goliath sango na mboka ezale Goliath abeti mboka nyonse koma ba malere mukolo wana sango changer calendrier changer mutino sa otam nini mwana Isaïe. Na papa zui lokumote, na mama zui lokumote, mwana Isaïe. Asali nini? Abeti Goliath. Abeti mutu makasi yoyo, bino bo banda yiko bang, ba beti ye. Amen. Amen. Na nzambe balonga kaka.
Nzambaze équipe à Barcelone. Que tout le monde a gagné 1, a gagné 2, a gagné 3. Lobby 8. Bapé si Barcelone. Oui, 8. Na joueur ya mon neno azo ba trophée belé grand combo ya Messi na 4 à Poli à Yogisoni. Bon yogi ba championnat ya mokini. Donc lelo a gagné, lobi ba beti. Lobi a gagné, lobi a salini ba beti. Maintenant Nzambe za bongote. Amen. Surtout ba na vengeance. Muta ko beta biso. Asante. Est-ce que beaucoup qui ko réfléchir te que toi makasi. Amen. Amen. Ba secte zo banga biso e bongo yo mi ye bate. Lelo na zo bisa yo ke ozali makasi. Amen. Mama lamuka. Mama ya lamuka. Kola la te. Lamuka mama. Lamuka ya parti politique te yo ya ko lamuka. Alléluia. Amen. Na lingi ko tali sa biso ke na tan ya vengeance. Eza tante ya oyaza na nzambe a okende bitumba bandi kolela. Aucun des envoyés de Dieu sur la terre a kenda bitumba ya kolela. Azate. Aucun des prophètes. Nzamba lobine telema kende bitumba. Aka bandi kolela na nzela Seigneur otininga pona nini. Na kosala ndenge nini. Bato wana kuna baleki makasi. Azate. Soki otangi makomi. Bisika be explike biso. Basali bango nyonso balonga. Amen. Ako debatre na nzambe na yeba sololi ya tuni eko zala ndenge nini. Bituma na zokeni eko leka ndenge nini. Nga muto mukeboi nzamba lobi makamwane itali yote. Nga nali kukuma Moizi yo kende kaka. Nani asi oyebike akangama na nzamba ishiwe. Amen. Amen. Tosa kaka ordre ya nani. Ya nzambe. Mungongo ya nzambe tosa. Alubaki na biso bo sambe la iloko yiko sali mate. Ha? Amen. Eza na bato baba. No banga kwa ya priye. Eza na bato yo. Eh, hey, ba okika nga biso. Na baninga nga ba paste. Yango bino bo yoka kate. Bino bo zo sambe la. Biso totika nzambi. Oya azala ka akside sale mi pa obimi sen e sof. Nane se akuta na akside awa. Ya moto. Oh ya bien wana. O bimi sen sof. Na kutana na ngona 24. Na hotel sabino makasi na munene ya nzambi. Devant to bandoke mokili. Daye na pesa bino message. Ndiko na biso ba leva kia wa. Aye nante. O ya mwasi ya temwanya kia wa. Bo mwona kieno. O ya lobi ba leva kia na batwa keti. To ye to loba ki nini po na batwa. Ba kanyi bango. Ba tindele nga ba image. Ba lobi. Tu as un jaune, tu as un peu de enlever bato. Tu as un parquet na re, tu as un peu de temps. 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 Batu batinde le biso image. Eh bakangi bam. Amen. Amen. Bakangi bango. Nazolinga tango bondeli ko bangali so elokote. Amen. Mais nazolinga te otambola na distraction. Nazolinga pete otambola na loyenge ya baninga okufa nango. Ko tambola na loyenge te. Tuzale na mwana mobali moko azo sambela na biso. Azo tanga na ista. Frère na biso. Soki to chembunda wana ye mtu akobeta. Me soki azana biso. Ba ye mso ke frère na biso yo aza fimeri ya makasi. Na biso to kokote le to koboya. Wa yibi to koboya. O kontika la kondimate na yete ya mela kandenge nini. Ce qui a mêlé à chaque ma produit ni na mon oropo et remarqué te. Allo bakapé ma lembe, respect, papa char. Moukolo moko frère na biso moussous a moni nekiri a bana kolon. Ye li boso, na cigarette. Nekiri a bana na biso a yistao ya mouboulou am. Ye na kat. Na basaki na bango yzala na mouama banga na kat.
frère abengi salobi na moni frère na biso ne kiria bakulona na makaya na lobite yete alobi ye na pesi ye pe mbote. Amen. Alobi na pesi ye pe mbote. Bongo e dimanche de kwaye pe priere na tuni frère oyo sala ki ne kiria bakuluna oyo na monaki wana na saki alati couleur boy na cigarette chapeau a bendi boy ezalaki yo ngaite tala ndimaka ata poma wanzambe ko kitela yo. Ananias na Safira bakufi po bazilo kuta bakena ngoli bosa mosali ya nani ya soki mosali ya nzamba otu no likambo ata ata surtout mukambi na yo ko kende na lokuta te tina liwa de kwa lobi papa ngai te nga na bekiri wana na okeluka nini nzoka ye nikolezo landa le 7 mars baninga na ye bazuye bake matete po bakene kozwa kisi oyo bobando yo ka bakoluna o soki bakangia ko limwa soki babeti eboyi bake na ngang frère na biso yeglise soki ayepe na yepse modere on ne se moque pas de Dieu. Amen. Frère na biso yeglise akezwa kisi kune sika kezwa kisi ayepse penganga ke pasteur na biso kiso yo pezwa yepo makamtu na kosala kandi makangote nzoka nga antikis auto blende kisi ekokaka ngai te ndeko akei asali makamune nyonso bazwi motuka baluwe motuka ezozongisa bango na bandal bauti matete na ernin iner di matin frère azana iner di matin libanda on dirait mouta outi fête. Wana so yu mouni nan zera botuni akolo ba outi fête. Na maboko ba kangi bango ba singa moko yo. Bande kona biso mingi eglise de noa ba zo sal ba oteke la kabato. Ba kangi ba singa. Ba tchena tu ba nyama moko boye. Tu ba nyama moko yu zala so yu kawuki boye ba kangi. Bandika ba kangi. Mwa ba singa rouge. Oyo ba kondisyo ba pesa yu bango ya makashi wana. Ba koti ba zo ya. Ine. Ba komi na premier ri tango ba chinois ba osala nzela mutu ke longwe na nzela e change nzela ti na mai wana ya premier ri wana kote hopital mo ezawana soki hang jing soki hang hong ba koti bado mutu ke sote kwe na mai pu ine bato ba yoki kandenge mutu ke kwe na mai pu chauffeur innocent mutu ke kwe na mai portière fongwami innocent chauffeur abini bangomi balé kao bakufi sur place ma Suzana et moi na balé to komi batongo bazo benga biso ke frère na bino tel akufi place boy to kenda komona otala nzoto moto boye ozon di mateka kufi pona nini kosangisa banzambe mibale tika mokili na banzambe na bango yo pe kangama na nzambe na yo kolula teke ye kuna no kiltisme akomi boy yo zela nzambe na yo apesa yo tala se pe la balula yo tika kolula ya bato. Amen. Esko zola na ngai bato bazo sali la nzambe ya bien balula kabiso mi moye bato misala mabeba ye bisa yuko za bien na nzambe na yo ezate po bazo luko ka bwana na ye po ba ya ko salo mabe. Amen. Amen. Ta ya vengeance ezali tan moko ya ba guerrier ya ba sauveur ya ba femme Dieu ba homme Dieu ta ya bato ya makasi ta ya bato ba Yeshu wakati soki aye bato nyonso baza désespéré yo kopesa bango espoir. Amen. Amen. Kopesa bango espoir kamwana mobali moko boy comme on est Jourdain
ba uti classe ba ye papa zobel mama zobel papa gravement linga ko ka mwana moke ba yaya ne babandi ko lela il faut ba tomola ba mema na hôpital lopango bande konyos ba bima ki etikali kabam papa zo bouge bo ba zo lela ka mwana moke aka ju téléphone na ya fongoli téléphone ya mama ando luka numéro aluki numéro amon numéro na ngai unité na kati ya bengi allô papa Charles viens abandi pe kolela c'est qui c'est Jourdan quoi papa papa est malade maman aussi est malade papa veut mourir na sala ki na kimbondo na yemba na tali eta ya batu non ya modelo yo kondima ya mwana moke oyo eyo sa yeson na teli bango peinture ya huile ya losam na mastic ponda ko bima bien na te mastic ya prière na te ya huile ya bien sur place batoki papa biki mama pe asaleni ba to ali boso baba ndai ko fouté la biso chaîne ya télévision na Kinshasa couple one ando sala ne wa bora ba moni loboko ya nani ya mi balé ba pesi mobile suspension na mosala asale lote kaba directeur oyo ya likunya ya motema mabe ya basata moi sine ya bengi tala likambo ezawa tala likambo na lobité che na télévision bozo futa po bato ba yoka message tokotika likambo boyete mastic boyela nga mastic peintir ba nini na cheli bangolo sam na lebi papa vanda na okimia zo mwa yin semeno za na ndaku lokola mwa congé technique vanda les amen kola sungi bango directeur ba kende boye ba bagage ba kanga kawana po bango ba bando sale siko ba kanga ka baba bay bagage ba câble ba kanga ka bagage na avion pour ça la mouvement ce mota ke kanga ngo directeur tango kangi akangi abosa ni sika moko tango ba matili kolo bagage bouger c'est course wana e ningi si avion mabe ba kita ba zonga nani asala ki directeur mise en pied ya libela Amen. Babengiye comme on est makunda bana kivunda. Papi oza wapi? Yakanoki. Moninga na bengo yebi. Directeur tel tala le kambo sali. Bon ya boy, papi a se pelato. Ne? So ki bana ngolo ba koloba. Ah ma we, bazongi seka. Yesa ke bazongi na musala ba olongola yo. Yo luka kama be na yete me ya zo luka mabe na yo na zep sabino na vengeance fo nzambe a frapper banguna na yo amen vengeance azo boko la ba vene ya nyokate amen ezana biloko nzambe akela na mokili na natire loko wana boki tabo matego changer te amen est ce que cause lion comme c'est mbwa amen lion tikala wa soki mutoye o attaquer ye bisoto ye bana nanga bangoy est ce que ko simba Lion kito matakotika la lion. O lion lokola nzalele ki misunezo mon analyse te banda ko le amatite e ko salema atato sali ba prière e ko simba ezana biloko nzamba tika na mokili na natire bo kitabo mateko simba te eza pe na bando ki atabote ya robongwa na te yezo senga na libota ndo na sala nini aken est-ce que zola nangai vengeance eza tan ya ba guerrier Dego César, oh ya bino asekwi to akei. Asekwi. Deko alobi naza menase ndenge nazaliawa. Nanan, atangili nga mwa bando kya libota. Olingi nini, alobi baken. Na vanja toza na motema ya bien. Hein? Eh, toza teke prier pour ceux qui vous maltraitent. Bo bonde la pona ba oyo bazo sunga bino. Hein? Oyo azo sunga yo. Ye mutafute lio betide. Achaka ambishite na vina yo. Ye wano kobonde loko pambo la so luke makambo kozo a problem. Ne oyo musala kobeta ka zege. Bobe ya zege? Zeke. Ebiso to bota mina mboka. Zeke. Zeke kuna zo beta so ki ozi musala olingyo matakrat ya beti zeke pa yo kiti.
ba finele yo bouton grade moyen mata ezat oké li balo lingyo bota zeke pa moyo bota ezate do musane go babies bo yebisanga muto yo to kote le intercession to tsale le intercession yo yanin. Amen. Amen. Soki azaya nzambe, nzambe akobenga ye. Mm. Me moto yo tindela ye mo moto tumba ye. Ndeko azawana bazana matanga. Wana so ye singa papa toke nako kendete bokunda ye. Amen. Amen. Musuto abengi na poto na Brazzaville. Awa to leba ke kokunda. Ba ke kokunda. E mama Yolani. Kobanga te ato loti ndoto ya mabe omoni ye yeyo. Muto ya ye kongwana yo. Kongwana ezali koloka. Na kikongo ya bien. Aye koloka yo. Na franse boloba ye kwa mvute yo. Kobanga te. Yo telema. Loba banzo ya nzambe. Bolanda ye. Bisika nyo sasoken. Banda zero eronga na loti. Ti zero R ya après 7 jours botika yete mutona ko yali sus yo yo yebi banzo ine batambola liboka na baza nombre na maweza combien boye bagate baza baza la 7000 nzoi 7000 bosiko ba bandi mutungisi ba bando landa ye ake na douche baza na ye ake kolia esko agozwa ta homo na ye na mutuna yo jamais. C'est notre vie. L'osambo est la vie na biso. Bunda bitumbo longa, okwechuwe te pon nzamba yeshua kate. Amen. Toponi nzambe ya solo. Oya batelaka, oya bundelaka biso, oya tamboli na ba prophète. Alobina Eli kende ko yebsa ba messager ya kazi ya ke ya kobika te. Eli akeya lobi akokufa akobikate nzambe alobi na jeune prophète kende ko sakola na nzela ko lia eloko te soki ole taliyo prophète aboyi mongongo nzambe akokufa atosi mongongo ya mutu akokufa tozana mingongo mibale mongongo oyezo luka kobika na yo yango tozote ya ao. Amen. Simba nzambe kotika yete. Amen. Mutu a influencé yote. Avant na te ya kibino bondela nzambe atoza na probleme te. Po probleme ya kaka ezali boso. Probleme zoze la biso kaka. Me soki ozo bondela ya atoza na probleme te mukolo ya probleme ba priere na yo ego defendre yo. Amen. Pona ninto kausa kabilo. Bandeko baso kende na Equateur ko lukambis ba kausi ba kangi ba kangi pona nini. Si poto li yango mikolezo ya lo sambo pe sala kake osali yango lelo mikolezo ya esala nini e bundela ye. Yesu alobi na bango kobela ya Lazar ezapona lokumo ya nani ya nzambe oya ndimeli ngai akoseku. Amen. Lazar akufi provision Yesu abemeli ye Lazar asale nini ase nzambe ya vengeance apambola ye. Amen. Tambola na kobanga eloko okay. Esko yebi ke to longi Bill Gates. Amen. Tolongi Macron. Amen. Na Trump. Amen. Na Félix. Amen. Na Ilunga. Amen. Oyebike tolongi bango. Amen. Tobete landame bango. Amen. Amen. Tunanga tolongi bango pona nini? Pona nini na lobike tolongi bango? Po baye ko rejoindre bisot. Amen. Bisot oke ko rejoindre bango te. Bango ne bazongeli nzambe baboya kayete. Amen. Yoko boya yendenge nini mobali nini ya makasi ya kokangali kambo na nzambe sur la terre tala ata roi obemi a partir d'aujourd'hui dans mon pays plus question de prière yoko lemba bokonje kosila moko akokota akozongisa yango. Amen. Nzambe ozomona nzambe babundisa kayete. Tika nzambe azala na ngambo na yo. Amen. Denga azale na ngambo a Miche. Amen. Miche lobi na roi ko kene bitumba te okokufa. Roi boyi message alibo kanga yebo cha ye wapi na boloko po azamo konzi. Message ya nzambe ko kisa mi roi kufi. Roi oyo akokota mibale ya kobanga te.
mbango ye bobi misaye na lingi ba problème na nzambe te nzamba yeshua kate amen ba luka kape na ye problème te amen alors ceux qui osent sambela yo komi ya ye o komi liso na ye amen muta ko luko na problème azo luka nzambe problème yango David alobi yo Goliath mo pagan nani apesi yo ordre o finga nzambe ya Israel mutu na yo lelo toko sala nini David azale mwana ngoluto ya vengeance eh vengeance rit azay mwana ngoluto ya vengeance vengeance veut dire togo togo légitime défense olingo bomelanga mwana noko papa lek mwana nga salin ote mwana nayo depuis abandaki mosala azo kipe ngate est-ce que ça na sens. Amen. Awa noko bana ne tu aloka bango. Et tu ba comme pédé, ba misu ba lesbienne, noko azoka bien. Tu ko mamoyo abundi na mwana yo na passe, mwana zindambo avi, noko ayeko bima. Bande ko e ki noko ya bondo ki to boyi yango lo ba amen. Amen. Ozana noko sur les plans ya kindokite. Ki mama leki ki tata mwa si ki koko ki mama ki papa ya misala mabe pa na yo ko simba te so ki azana misala mabe na ye etali ye na ba jan na ye e pa na yo so ki aye akuti barrière na barrière ba komi yo na ye bosi boka bwana amen do biso foto kuta na bato malamu nde baninga na biso ni bato misala mabe plata simba yi biloko na ye etali biso te amen etali pe yo te etali pe bana na yo te David alobi le lomotu ya mwana mobali oyo eko sala nini eko kata se David azalaki roi à l'époque minzamba se aponaki akati Goliath motu est-ce que boyoka ki bakangi David abomi motu nzambe soki atelemi a défendre yo mutako kanga nzambe mutako kanga yo pe bitumba ya molimo bien-aimé Nazane sengon kola pambola bino. Amen. Po ba ye ko rejoindre biso. Amen. Bato bazala ina retard ya makamu na nzambe. Yango nzambe tokotika ye. Ye. Benga nde ko mosus ye psa ye tokende ko sambela. Tokende ko luke longa nzambe ya solo. C'est pourquoi mercredi tokozala na intercession. Est-ce que zana bande ko nanda ko na bango ba koma kite? On a prié. On peut s'y comme Bayete. Azali. Azate. Et ça n'a pas tout. Basambe la qui est pas la bangote. On peut s'y comme te ou bien ou yé baki ma kambo à prière ou anate. Ceux qui ont des alliés dans le besoin de prière, on peut s'y comme va prier pour la famille na yo. On peut s'y comme et on s'y ma jeudi. Mercredi to kozala kuna na permanence bisonios hein awe komi fula fula te ba boy li sous bat ba zala e belle place mo barrière mais bat ba yeli barrière c'est zala molimo mabe si to benga na bilimo ma blocage barrière ba tsaka ngo bolle gaté se oba lo bini Isso tu mesa na mètre zigo bo vandi mètre tende ni kasi. Zambe apa mola biso. Amen. Mercredi to za na prière kuna na permanence biso nyons. Jeudi oyo kotika kombo bakoleka jeudi mokolo wana mobimba na ndako. Oyo bokotika komo pona osala bino ba prière. Ezala bande kona biso bazali banda mboka atindi kombo atindi adresse atindi mboka ya azali. Azui apesi famille ya wa contact ba bengi biso poto kene prière. Amen. Amen. Telema to bondela. Telema ola nangana prière to clôture prière. Loba elombe nzambe na mawa. Elombe nzambe na mawa.
Oyo ayoke la kingai mawa. Oyo ayoke la kingai mawa. Abengi ngai akomisi ngai mwana na ye. Abengi ngai akomisi ngai mwana na ye. Apesi ngai mosali na ye. Apesi ngai mosali na ye. Po epargne ngai na badanje ya mokili. Po epargne ngai na badanje ya mokili. Esprit Saint grand créateur. Esprit Saint grand créateur. Esprit véritable grand créateur. Esprit véritable grand créateur. Esprit original grand créateur. Esprit original grand créateur. Christ le grand créateur. Christ le grand créateur. Saint-Esprit le grand créateur. Saint-Esprit le grand créateur. Oya kokani na yo azalité. Oya kokani na yo azalité. Osuki sakabato na lolendo. Osuki sakabato na lolendo. Osuki sakamisala ya satana. Osuki sakamisala ya Zwa lokumu po yokisi banguna na ngai soni. Zwa lokumu po yokisi banguna na ngai. Zwa lokumu po zali mobateli na ngai pe ya mboka na ngai. Zwa lokumu po zali mobateli na ngai pe ya mboka. Dango ba misusu bake koluka bakisi. Dango ba misusu bake koluka bakisi. Ngai na bengi yokisi na ngai. Ngai na bengi yokisi na ngai. Makasi na ngai. Makasi na ngai. Kobika na ngai. Kobika na ngai. Nyonso ya elonga po na ngai. Nyonso ya elonga po na ngai. Nyonso ya elonga po na ngai nyonso ya elonga po na ngai nandimi ete ngai na longi nandimi ete ngai na longi boyoza molongi boyoza na kweshiwete oyeshuakate na kangolami boza li deliverance ya bomoi na ngai banzela na ngai ba projet na ngai na maboko na yo nyonso ya ngai na maboko na yo bomoi na ngai ezala moka na yo na boyi na boyi mikano ya bato na mokili mikano ya bato na boyi mitambo ya bato na mokili mitambo ya bato na boyi na molili ya bato na mokili molili ya bato na monde spirituel na monde na monde physique na monde physique na zana ndeko ya ndokite na zana ndeko ya ndokite oya zana misala na ye ya mabe oya zana misala na ye ya mabe etali ye moko etali ye moko ekozongela ye moko Oya koluka et comme la bombe et s'exploser et tumbayer et tumba misala na ye entre ngai na banguna et paix ya barrière mur ya moto et kota na kati Oh esprit tout sept puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Et Zalika Kamotuna, Oyongai Natuni, Nabana Nanzan. Mutuna Mutu, Aluka réponse, Yakopesa. Na souci kaka yakokango la mboka na biso Congo. Et ça te kesso ki mwana ke pa ya tata na yi. Atuna mituna ya pasu elati, tata zwa manduki ya bomba. Oh la vie passée mawa eh Oh la vie passée mawa Oh Congo passée mawa eh Oh Congo passée mawa Oh liwa passée mawa eh Oh liwa passée mawa Ona nini yango Notre souffrance vient des dieux ou des hommes. Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambé appelle ça mon tour, ma coquille et ma capacité. Nyon se robim sabat na bohou. Mais bad baso comprendre en beauté. Yangwezo salapais. Oh! Ma maman va t'aimer.
Jenziam tat. Kalkan Jenziam. To sale nini pasie mawa e. To yibi nini pasie mawa e. To lala wapi pasie mawa e. To kende wapi pasie